Mbotina blobande ko balandi journal télévisé lokole ya Congo bino baye bisika biso bo sangani po kulanda sango ya biso mokolo molelo olokota lalingala kasi to kufungula sango ya biso ya mokolo molelo na sango eye bana mboka baye ba ko telemeleke likambo litali bongo boyini bikolo bisusu bazali ko telemela na bokasi boso buku ya ndeko Charles onana ona epekami na kombo ya holocauste au Congo bleba sango na deji mujinga. Boko bakambi ya lisange bengami collectif pona kote meli kambo ya koyine kolo mosusu ndakisa maître Thomas Gamakolo, Bela Mbui, Enoch Sebineze, Pe Basil, Diantezwa, basangala ki moko mwa lelo, oliboso ya baspandi sango ye kolo Congo démocratique pona kote mela mokanda moye ndeko Charles Onana Ona azali moko mbota ma ye kolo Cameroun akomi pona kote alisaba nani bazali babandisi ya tumba yezali ko bundama omunye mwa ekolo Congo démocratique bambula tukumisato pona bana mboka bana batalisi ete mokanda tope buku ya Charles Onana bakomi holocauste Congo ezali ko tinda bana ekolo Congo démocratique tope bande ko bayike ko yine ekolo mosusu bango batalisi te mikolo mileki tata mokonzi ekolo Congo démocratique elekwazaki maloba na tribune ya Nations Unies abweki na motema moko likambo ya kote me baninga basusu mingi penza banya mulenge te bango lokola Paul Kagame azali na sima ya batomboki ya M23 te baloba ete banya mulenge banso bazali na sima ena pe bayemba kobundisa bango bango batalisi ete mokanda ya tope buku ya Charles Onana ezali kotelemela penza likansi lilamu ya kosangisa bato banso ya Afrika lokola tata mokozi wa ekolo azalaki na yango ona babengi cohesion nationale bato banso bafanda esika moko mingi penza baye bazwami monye mwa ekolo tope banya mulenge nge baye bakota na ekolo Congo démocratique kala nasuka ntoma Gamakolo atalisi ete mukanda mona esengene baye koliabite le bia likolo bapesa yango matoite pe bakambi ba ekolo baboya yango na motema moko lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Toko tika la sena sango mei ya baili sanga ya bandeko baye bazali kotele mela bongo buku ya ndeko Charles Onana Ona buku ya ye bazali kolobate ezali kola kisapenza lolenge kani ya kotele mela boko bikolo ba, molongo na boyeti sasa epi toko ya kolanda lolenge kani metre o manga kolo tomandenge abeta kilo kole elongo moko na molakisi ya ndeko Charles Onana buleba sango toko bina yo dedi mujinga. Nabanzi bolandaki mokonzi tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na conférence ya sala ki na mikolo uta ekoleka alobaki alingi te na manda na ye oyo ya turu oyo ayo kamakambu oyo ya kokabwana ya kokabola batu kokabola ba peuple ke oyo azali mututi oyo azali mutu oyo azali boye alingi te basala ba discrimination le thème alobaki angwana batuti ba banyamulenge bazali ba congolais alubaka yango na bandeli ya manda na ye a repeta ngoli susu iyo nazalaki na conférence pe long na sepela ki makasi na na intervention ya papa Charles Onana a la kisi ba congolais ke bango moko bali na na bokasi ya ko silisa makambo le kana est ya mboka bana bokasi ya ko sukisa passion ba mama bandeko ba mama na biso bazo traverser na est ya mboka na biso toko bongo la sika mokapo sima ya kolekisa basanza mwambe ondako ya malili bosimba ete nzoto ya kondo sheribe okende bakobomba yango mokolo malobi mozali koya omalita boleba sango na frimbenga kende kobomba yango malita mokolo malobi mozali koya matuku mibale sanze ya misato mobomo ye tika tokundolela bino te sheribin okende bakutaka ye ya kokufa omotuka mwa ye uta mokolo mazomi na misato sanze ya sambo mobomo leki ministre wa kala wa transport pe voie de communication naino bakendeke kobomba nzoto ya ye omalita te zambi banganga mayele bazalaki koluka koyeba ntina ya liwali ya ye na boye nsima ya bolekisi sanza mwambi libote ya nkondo sheribin okende bautaki kosakola uta mokolo maposo moleki mokolo moye bakokende kobomba nzoto ya sheribin okende omalita mpona yango mabongisi malilakali ya ye mazali na lolenge loye
Mokolo mazomi na libwa sanza misato mobumu ye veye mortuere kusalema na yamba ya bangelesi bengami centenaire protestant. Mokolo matukumi bale sanza misato mobumu ye na ngonga ya sambo bakobi misanzoto ya mwei undaku ya malili ya l'hôpital ya 5 centenaire pe bakofanda sa yango mwantango ya mbote misi ya botondi nzambe botondi maku kwa kusalema na cathédrale Notre Dame du Congo. Nasima bakome manzoto ya kondo sheriben ukende nsinga na malite ya necro Paul Mpo na Kobomba Yango, ministre wa Kala wa Transport, voie de communication, pe désenclavement, oyompe ya Zalaki Molobeleto, pe porte-parole, yelingomba ya politique bengami, ensemble pour la République, ya monamboka Moïse Katumbi Chapwe, Sheriben Okende, ya Zwakaliwa ya Mbalakaka, uta mokolo mwa zomi na misato, sanza ya sambo mbomo leki, mwankoto mi bale, ntuko mi bale na misato. Zokande, zima ya bo luki luki, mambi matali bo sembo tope justice, ekolo Kongo Demokrate, basakola ki yango polele te sheriben okende nsenga babomaka ye te kasi ami bomaka ye mpenza lokole ya kungu ndakisa ya mbongwa na sango mosusu mukambi ya oni ndeko Antonio Guterres asengi bongo na ekolo Rwanda kolongola kopesa maboko simbisi na badongolo baibazi badongolo miso baibazi ya kutungisa kamonye lewe ekolo Congo Démocratique Letisa Bilepo apesi bulepo sango Mokambi ya oni Antonio Guterres mokolo maposo moleki ayibaki na kotombola mongongo pona kolobela ekolo Rwanda oyo bazali kaka kotia maboko na badongolo miso ya M23 omonelmo ekolo Congo Démocratique wape pai makoki ya molongote tope droit international ezali kotosa mate masoma ye mazali na tina ya batak ya badongolo miso ya invertoa PRDF o tuka ya nord du Kivu bosengeye koyeba ete na atak eye basoda ya casque bleu mwambe basilaki kozoka makasi pe bamsusu bazwaki likama ya liwa na bitumba oyo endongwamaki epa ya ba invertoa pe ya FRDC Pepe Sakinzela na mokambi ya oni atono gitereste alobela ekolo Rwanda baibala kotosa souveraineté pe intégrité territoriale ekolo Congo Démocratique kasi lisanga ekolo Rwanda bazali kofanisa babazi na bango ya opposition na Masisi ninga gongo pe Rutshuru mokambi ya oni atalisaki ete attaque eye soki ekontinue ekopesa nzela na crime de guerre Badongolo miso ya M23 pe RDF basenga ki na basoda ya casque bleu ete batika kofanisa babazi na bango na mapinga ya force armée ekolo Congo Démocratique. Oni etalisaki ete bato motango ebele oyo kino moyi mwalelo bazali kaka kokima bitumba. Bazali kobika na ba violence lolenge na lolenge pe makambo mabe. Bazali koboma bango kopie biloko pe kozwa basi na makasi masoma na mazali kosalema na etuka ya Nord Kivu. Bazali kosenga na ekolo Rwanda te batika makambo mabe oyo bazali kosala omonelemo ekolo Congo soki te bakolandela bango penza makasi na makambo mabe oyo bango bazali kosala lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana lokola ekolo Rwanda ezali koyoka te konyokoloko bana ba ekolo Congo Démocratique mingi penza omonyele ya mboka talaka mokolo malobi loleki mbula matero ekolo Congo Démocratique ekamata kibongo mukano ya kobo ya kokundola mokolo ya francophonie ena molongo mobimba bakokundola yango mokolo mwa tuku mibale ya sanza e ya misato ya mobumu ye tozali na yango ya koto ibale na tuku ibale na mine italaka tina bana benguma mokonzi Kinshasa tango bayoka ki sango yango matonda kina nsai na bwe babeta kilo kule olobeli ya biso kule bwa sangu kotala makambo mabe maye ekolo Rwanda ezali kosalelaka omonyele ekolo Congo Démocratique epai wapi mikolo miso bazali kobomaka bana ba ekolo kokamata kabasi na makasi pe bongo na bongo talatina ekolo Congo Démocratique ekamata ki mukano opolele mokolo mwalelo Nakoloba ete RDC ekokondola te mokolo ya francophonie eye molongo mobimba bakokondola yango omokolo mwatuku mibale ya sanza isato ya mobumu etozali na yango ya koto ibale na tuku ibale ya inei. Nzokande bayimboka pe ongambo ya bango basepela kimpenza makasi na mukano moye mbula matari wekolo ya silibongo kokamata yoka bango ndenge balobaki.
puisque France a sa partenaire pour nous. Ce que j'avais promis pour une fois qu'on soit. Mais les mêmes Français ont déstabilisé plus sur la côté à l'Est. C'est que Azali hypocrite à la coopération entre Congo, RDC, et un pays d'avant France. Donc, il faut appuyer la décision à la paille à Kondjambo. La décision à Kondjambo, c'est un malade. Au Bango, il y a français, il y a hypocrite, il y a un monde du sol. Après, il y a distribution, il y a distribution, il y a malam pour la bisho mais bazan de batumabe pour ngai atana ni ambassade na bango elongo na bandi ete mokano moye yango penza esepeli siba na bekolo Congo démocratique pe baliki ete mbula matari akokobaka koza mikano ya sikisiki po ya kozongisela na Rwanda na makamu mabema ya azali kosalela ekolo Congo démocratique na monyele na yango lokole ya Congo ndakisa yambo. On gambo mususu mbula matari wekolo Congo démocratique e kamata ki bongo mukano ya kozongisa etumbu ya liwa epa ya moto nyoso akobima Yudasi ya koteka ekolo Congo démocratique o maboko ya badongolo misonjo kende mukano mwango mosepeli saki ataso ko mokete tate episcopo ya lokumu Fridolin Ambongo mpona ye atalisi ete ba teki topi ba Yudasi ya solo ba bazali koteka mboka bazwami na ino okati ya mbula matari tolanda. Kotala na lolenge mbula matari wa ekolo Congo démocratique e kamati bongo mokano ya kozongisa etumbu ya liwa mpona basoda baye bakoluka koteka ekolo epai ya bapa ya tope na banguna lokola Yudasi atekaka Yesu Kristo mwana ya Nzambe likolo ya misolo na boye mokano mwango etika kitate episkopo ya lokumu Fridolin Ambongo kimya te. Talatina tate episkopo ya lokumu atalisaki makanisi maye na koloba boye bayini ekolo Congo démocratique bazwami solo okati ya mbula matari baluka bango libanda te mpona episkopo mukano moye ezali lokola bato bazali kotambola ya kozonga na lolenge ya sima kasi ya kokende liboso te mpamba te lokola mbula matari mpona kopesa etumbu na bato baye bazali koluka koteka mboka epai ya bapaya to pe badongolo miso ezali kaka kopesa bango etumbu ya liwa te wana ezali soni epai esusu akobaki na koloba ete yambo ya koloba maso mana esengeli kolandela naino baoyo bazwami ombula matari mpamba te o ebandeli bango bakokosaka bayimboka ete soki bapesi na bango ebonga bakobongisa lolenge ya kobika ya bango kasi tango bakokamataka bibonga bango bakobongwa na kalokola bangembo kino lelo bayimboka bazali konyokwama kasi na mbula matari ata moto moko te azali kotala bayimboka na liso ya mawa te ekozalaka bongo te elingi koloba ete soki bazali koluka monguna bakota okati ya bango moko mbula matari Nzambi okati ya bango bateki mboka bazali meke lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana solo bande ko balandi na sango eye ya mawande te kotia okio na masoma ye to lingela ki pwa kotondolela bino na mokolo mwale lokasi na nzela masini esengi boli boye ba ete na sunga maki bongo na Ibrahim Kusu Balak Christian Banzolo ongambo ya bilile zela ki bongo Olivier Longwango pe yenda ya sango lelo esimba maki na Yeme Florin Benga na kombo ya bango banei na tombela bino bolani malamu ya manaka ya Canal Congo Television ngane bino tomona bongo na simba mwa tango moke penza potika la malamu.